Des bandes à London TV avec des Bruno original. Des bandes à London TV. Lelo eza anniversaire ya papa Lutumba Simaro, l'artiste ne meurt jamais. Donc ozoko taka toujours na kati ya bisolo nde to bana kati ya plateau to ngi to kende ko yemba yemba. Des bandes à London TV. Des bandes à London TV. Na bolingwa mwasi na mbai. Utavanza bolingo za la mwasi. Des bandes à London TV avec des Bruno original. L'émission nous bolingwa ramingi pesa marabongo et pas nanga moko Cynthia Mbombo. Autrement dit moi na popi ya munene. Le Kilimanjaro de la presse au boy au sali vraiment mon kilinayo. Kande na lobaki ah on a kati ya 2 TV original to la bino vraiment makambu ya bien. Veut dire que makambu ya original o esala rabino bien parce que bino batala biso na TV bo sepela parce que bino na bi kuna nanga ba diaspora botala biso vraiment mingi na télévision. Donc veut dire que tozaka kana mois de la femme, moi au moi si a célébrera toujours qui bo moi si na mais moi ngoto monike eza moi moko papa Lutumba akufa papa Lutumba abotama kaka na moi oyo yango le biso basi ya média to ba ki non to revendre te to mekampe ko célébrer papa Lutumba parce que aza icône ya mboka na biso aza ki mutu moko asala vraiment musala kitoko akoma mingi babi le parole akufa mais ba misala na etikala vraiment na mitu na biso depuis to zala bana miketi lelo to sala kaka eloko moko ya koyembaka ya kobina ka banzembo na ye yango lelo na plateau na biso to nazanga moko nazanga ba concert na ngai bandeko na ngaka kaka ya media ndenge ezalaka to komeka mpe ko beta liso to komeka mpe ko yemba kaka pona to sala vraiment to honorer kaka papa Lutumba parce que azaki mutu moko azaki important lelo sikoyo ngam na ko animer te bo mesana ndi na ngai na ko animer lelo te lelo za bongo mama Sifa Sangara parce que ye avanda trop na papa Lutumba ayebi bon très ba sorti ayebi vraiment histoire ya papa Lutumba nde to komeka mpe ko solana akomeka mpe ko décortiquer les biso eloko moko biso to yeba kiti ayamba bonne na biso bozala kaka wana branché parce que tozo beta maso na pesi mbote na Gilles le Castello babi mo la poto ya tongo makasi oboyo sel mokili na yo babi ba mama ya ngola kuna bambote na bino yango wana na base na ngamo mba ya fruit bino bat botala ka biso bozaka bazoba te to mekana nkola na mpe bozala wana toujours branché bo partager s'il vous plaît bo commenter na zaka na posa na ngo. Donc nous sommes là déjà aujourd'hui le 19 mars 2022 au lelo tant solo ba par rapport ya date surtout na ba internet na ba diaspora na ba o mingi baningaka la bonne musique ba ko comprendre dates oyo ezali pona nini donc dates oyo lelo so to lo belango mingi ndenge to lobaka par rapport ya Baptiste na biso nde to mesana ko ba l'artiste ne meurt jamais le poète Lutumba Simaro oyo abotamaki na date ya lelo na mois de la femme pourquoi yango lelo na kati ya plateau na ba mona toza na bandeko na ya basi donc to ngi to parler par rapport ya Lutumba Simaro le poète qui n'a plus de 500 et quelques chansons composées par Lutumba Simaro, chantées par des femmes, Mibali pe bayembaki, bisonyo surtout toyebi, alors sans plus tarder, na robanda déjà ko pesa bande ko nanga mbote poto kota lelo na kati ya ndenge to ngito loba eza anniversaire ya Lutumba Simaro de tobi l'artiste ne meurt jamais paix à son âme malgré asi atika biso mais lelo ezali jour anniversaire na oanga totalisé 84 ans donc tozo banda déjà na gauche nanga pour ko pesa mbote babenga kaye Kilimanjaro de la presse moi na popi ya mokolo Cynthia Mbombo bonio bien makasi bien maman nana merci ndo ya biso sur na plateau na donc ça nous fait déjà du bien. Merci beaucoup. À ma droite, nous avons 2 personnes. Nadia GB, Master, moi c'est à mon poussé, moi c'est à mon gars là, donc on peut essayer de jambes et Nadia GB. Bonjour Nana Sifa, bonjour à tous les fidèles abonnés au Bokolanda Bicho dans différentes chaînes Autofandiawa parce que nous sommes des journalistes. Alors merci vraiment pour cette idée Nana Sifa. Ya kosangisa bisonyo surtout pour te betali solo ya papa Simaro paix à son âme. C'est vrai à sala banzembo ebele o monsieur bayemba. Alors merci beaucoup Nana. Merci beaucoup. Nazombi sous dans mon pandi à gauche na rende semaine en tout cas naza entouré na ba famille à médias surtout hein bobo sarate balobi appel ko toujours en avant donc basi maele o bazara na kati ya mon pandi appel ko avec le président Junior Morabu donc la moni Irène Laing mbote na yo yaya. Oui, bonjour maman Nana, bonjour à tout le monde, nos abonnés, vraiment, et c'est mon mini sous
il y a tout le monde dans la bino le comme et ou taka panza donc après c'est mais vraiment les gens comme bien comme oyo il y a moi comme abiso ba artiste abiso vraiment icône en boka na biso na kombo ya Simaro ata kufi to lo ba mingi que les œuvres ya ba artiste se kufa raté l'artiste ne meurt jamais parce que Ernio so banze monnaie toujours yoka et c'est quoi azan en vie vraiment na banze monnaie kitoko ya monde toujours kwa ni sa ebiso ata to leki mais Simana biso pe bakokanisa kaka vraiment yango toujours na plateau maman nana merci. OK, merci beaucoup. Toujours continuer toujours la bambote la biso parce que awa na kati ya plateau to ça 5 ba maman 5 femmes ya peko oto ba mbinga moko bazaka on appelle simbote na Judith la bio. Voilà, merci beaucoup à toi Nana Sifa, Rabi moi c'est tout comment ça quand t'as toujours choqué en tout cas. La tigresse de la presse. Merci l'invitation en tout cas. Tout ça attendait qui n'a voté. Au service de surprise par rapport à ma programme tout ça qui n'a tellement belle que basa maïli bazalaka. Au l'accès sur bas œuvres nayo. En tout cas, et ça les bien. Merci beaucoup, chers abonnés. Nous continuons toujours avec notre émission de Naïb Sagino la Katia Plateau. Yébé la vision. Donc, Nazan Nabande Konande Nayambi Bango Awatoni. Tu parlais beaucoup plus sur Lutumba Simaro qui était le poète Lutumba Simaro, le poète Lutumba Simaro, Aza Papa, Oyo, Atika Bananaye, donc de Tolobaka Bananaye Bazali, Tomoni Jean-Claude Lutumba, Tomona Marie-Paul Lutumba, Tomoni Sévi Lutumba, Tomoni Robert Lutumba, pourquoi pas Zizi Lutumba Salomon, Wana Tomoni Bande Konyoso, Tomoni Ya Marie-Pauline do Bazawana, Bango Nyoso Bazali, Banaya, Papa Lutumba Simaro, surtout, na Mama Kelani, donc Veuve Oyatikala, Mama Kelani, pourquoi pas aussi, à Mama Jeanne Bolé, donc déjà Mbappé na banzembo boyebi wala to pesa mbote na président Bopikiliki donc Bopikiliki bambote na pourquoi pas aussi na papa Hamilton Kasongo le professeur toujours continuer la 4e émission pour te lobby lelo depuis le poète Lutumba Simaro à Kenda donc à Koufaki est certain le 30 mars il y a 2019 déjà 3e année yango yo ba organisation paysan déjà préparation ezali oyo orchestre pe ko beta to yebi kumu atikala na orchestre ya papa Lutumba Simaro donc papa Lutumba Simaro tango yo kay déjà pasi ya liwa par rapport ya ndenge ya kokende na soins médicaux ba pesa ki déjà mundela no ça déjà ndenge ni mutazo ka offrir mesure papa préparaki aboyaki kombo na ye e limwa donc ndenge basala kango na OK Jazz Luambo Makiadi bazali na posa kombo na ye limwa te orchestre etikala orchestre oezali OK Jazz papa Lutumba Simaro tikala ki lokona chapeauté ba Joski ki ambuku to bazalaki to molaki ba Madilu système et après tant comme moi matata moko na kata famille Simaro Lutumba pe ayaki ko sala oyaye bana OK ndenge akendaki na ba Madilu bango nyonso alors et umela ki pété ndeka orchestre bana OK zalaki amona ke parce que no kufa po kombo ya Simaro Lutumba kufa te nde apesa orchestre pa ya manda chante mais en même temps azaki pe na bana o bazaki pembeni na ye o bakenda basala orchestre bana o demba papa Lutumba Simaro a composé banzembo ebele nde na esemi na kati ya plateau tout ça bande konanga en tout cas lelo loko les appelle mois de la femme papa Lutumba zaki mobali oya botami na kati ya mois ya basi yango tolobi ndenge zaika la mois de la femme toujours na cadre ya mois de la femme boyoka basi ba journaliste ba oyemba leo na kati ya plateau pour to banda sikoyo kolobela masolo ya Lutumba Simaro na ozonge pa ya Nadia GB wato meka un peu ko sala moi synthèse par rapport ya ndenge papa botama ndenge akufa moi biographie muke et ça ka moi malamu mingi yango siko tozo pas Nadia GB to ebite ndenge nini ori ko ebisa biso nzembo ni ya l'époque Lutumba Simaro Nadia GB papa Lutumba sala banzembe belé nana asala banzembe belé mais nzembo o na linga mingi depuis qu'il a zaki mukie ezaki la chanson est composée par papa Lutumba o Madilu Ayemba Ofela voilà donc Ofela ngai voilà donc Nadia GB lelo passe nangi akake il fallait que tous en bato ya sima ba accompagner biso bana simba bazande wa vi lelo za makamba wa en tout cas nzembo wana eza meilleur nzembo wana eza soko yoki yango ngaka on yoka nzembo na yoka mélodie ba parole o eza na kata nzembo wana c'est vraiment profond au fait la na kei poto ko lukavi passe leki na ke ko mekanzoto wana mobali na botama pona mona pasi donc
moi mobali déjà la c'est pas si moi mobali pas si moi mobali donc si kutu ngala comprendre on a sens il y a pas cité cela veut dire que vie à moi mobali ils ont la facilité té aboyaki a baissé les bras il s'est dit je dois me battre parce que vie ça bongo so moni ici ça ne tient pas tu dois te déplacer tu dois changer de milieu oye bandeni cause là bien que réponse c'est au fait les salamaka mais les aïka ba maladie ya papa ndé et yokani vraiment té réponse na salama OK ndé mobala utaki poto ayaki tamoyer mais malgré cela que ndé ko luka pour moi si me kuta moi si déjà ça mobile mususu ndé mabe voilà mabe pe est-ce qu'on fait la bère akenda ki azali ko benga le problème de bébé hein on fait OK ko luka vie pour mes até mais awa pe tembe bakana si ma foute faisal ma foute te faisal encore biso on benga te ça va kabe le fait boire ka oyo za si mobali wala penza oyo akenda atali azane loko ya rotikela moi cité na azwa longoli moi foulard na na kingo pala ti moi si le roi souvenir kasi foulard non ko sukola po ebe bate de ko irai la ebite soki de ko irai pas rencontrer dinga pour moi déjà même pas ko attaquer c'est bon on fait là il rien à rencontrer parce que c'est bon on a non c'est un débat moi débat wana kaka foulard wana ye est-ce que muninga kena souci nyos akepona nani pona yo non d'abord pona ye moko puis pona nga akepona nani elle m'a posé une question voilà pourquoi je réponds akepona ye premièrement et deuxièmement pona nga OK c'est quand muninga ke pona to bin to longola ye po yeza déjà ye moko muninga ke pona yo akeluka yo omoni ka ke ne pona yo bo suka nga saki nini azongaki mais yo kuto déjà bien en engagement maman et bon siko ça non na loba la akei la tikinga mais prise en charge nanga ndako ba tufuna futa mai courant bana et tout ça faut siko nyonso tu wana total la kata voilà pour mafuta ko pakola moi na futa beli bon ezakate mafuta ezalaka bon est-ce que yo olandela ko yeba soki abando tinda ta baba mikete non landa contexte yandie bona tu vas comprendre que la femme avait patienté jusqu'à ce que la carte contexte ndie bona Nadia GB micro ya yo caméra ya yo Nadia GB yembela biso on fait là yo kelo koyo ngana yemba ne kodi mais ya ba le kodi ya yo yemba to yo ka bilo ka kati fo bima Nadia GB ya yo mama accompagnement pe fo ezala ye botikele kaiki ofelanga nakei poto koluka vi paseleki ye nakei koluka mioto koregrete te mpo na vi nanga nazali mwana mobali o nabotama mpo namona pasie ya yo lekelinga na nzembo yo landelanga na sese landelanga na sese mais baosunga one delinga basunga te yo za accompagnement kotika te yo keloko yo bafiase nyonso ozalaka koboya mpona ngoyoka aboya bafiase mpona to bandela parti ana pardonenga mpona chance na yo nabebisa bafiance nyonso ozalaka koboya mpona ngai nazangi lelo eloko ya kotikela yo ata souvenir kingo na ngai ezangi palata yo mo guitariste paseleki ya ye yango nakei komeka nzoto mboka mosika nazali kokende kuna te totote mama te opoko nyonso nakozala kokanisa yo misere ekaboli biso boye ofela mama iofela mama ye Patrick Mangasa papa zongela ngai pardona ofela fiancé na ye ya liboso ye wana koma lelo ministre oyo ya mibale ye wana koma lelo porteur oyo ya misato bandi ya koma homme d'affaires ofela la mise divise baboti bayo balinginga te o bango basambe ya sevanda la mobali baponela yo mama ye baboyo te o allez j'ai te décortiquer voilà
c'est bon, hein? Ça va. Na moi le quoi to studio. Deuxième. Ah, Zara Mungongo kaka. La place au synthèse il y a un fait là. Donc le pote nous tombe simaro parce que là on comprend papa parce que ngala zaki déjà naé to vandi bataille belé donc attaché de presse naé. Na banzembo na ba composition banzembo na ba proverbe tout ko bande koya ya ye bande koya lokola na songe donc ce que ya bimi na salon azu ya ba jour ba komi donc ya wini ta phare déjà na pese bambote ozaki manager na pourquoi pas ya Patrick Mangasa bambote no pa yozali donc on a loba ba yebi donc ce que la munki bandi ko konga banzembo le za banzembo moko zaki espérer par Dieu ya bo moni pe za banzembo moko ça qui vraiment ba en plaire na batanango alors to beti di solo ya fait là yo lobi fula wana ta musuba sukola rango ebe baka mais totali boy na ndenga olanda pe mobali ndenge mwasi pe alobi mobali na fiancé di bosso ça qui ministre et balé docteur et puis to moni aboya ki bango kaka o mona eloko wana sika to sali siko to ebite ndeko yo loba na tiki débat e bilomba pe ça qui e bilomba Nana Sangara. Vous savez que passion c'est dans la limite, hein? Parce que c'est dans la limite en gros. Fiona na Kishasa, aboya ba ministre, aboya ba député, aboya ba réalisateur, lora ba gimbo maboya kutu junior mo wabu mobala mulai. Aboya ye andima afana na ofela na ye. Il s'est fait que ofela ndo kemba la Kishasa c'est que sûr. Surtout la dernière on a bien ofela ndo kemba. Mais aboya ba to ba ko zate ka aboya ke mo libanga mbongo uti poto eye ba kaboli. Oui, que l'on peut inspirer ngai pour na nini kasi ofela bande ko patienter. Ofela boy mobala ministre, aboy docteur. Est-ce que le fils de nos jours bakoboya ba ministre nanzimite nanzimite bazate ya bazara bazata deux le fils de nos jours to ko tapeka lo bazali nango vous savez l'amour ezakate matériel d'abord bolingo eza bolingo okobi mapena ministre mais tambola na mbongo on tata kabelo des fois loba bolingo tambola ka na mbongo bolingo tambola na mbongo oui voilà pourquoi biso basi lelo to koma ko sala pour oser la te au dépendre de la mobilité à 100%. Au dépendre de la mobilité, Nadia na quantité, au dépendre de la mobilité, mais bon la mobilité na vie moi c'est très important maman. Parce que moi na ko vanda te que na dépendre na sala makamna nga moyo mobalo ya ka po sala makamususu. Oya buki makama bonzoto te parce que mi bali balinga nzoto. Makamonzoto ya moi ya mbetu moyo ya ka po sala nga yango. Mais liko na ngotongo so sala nga nzale ya ka makasi so sala. Après ce qu'on a liani. Nyonso est important dans la vie à couple. Bien sûr. L'église n'a pas fait autre dessus parce que aboya qui député Moroboui. Alingara balaye, aboy le collège étudiant na ba une université. Alors il s'est fait qu'il y a kangi vraiment mon thème à quinoise. Moi na banda liko nango mais akangi motema ba fa na étudiant na wana il se fait que basisi ba classe étudiant azu musala il a boy déjà député wana député lona ba mbongebele mais étudiant uto zo musala étudiant habité non ba parents na ba bi le quoi totango na campus obima la ba assistant et tout donc yo vraiment aussi boli buso ba boyeko oh et bon si on est bandeli wana ya bando mona te ke fiana bande ko bima la ba tout boli buso ba boyeko si je n'habite dans un ami na ba chaîne fiale lelo tellement ba coup elle était belé ba conséquences est belé et apprendre nos jeunes filles d'aujourd'hui donc on a tami azalamba la zana ngo que on nzamba rosala parce que ba réalité yango voilà donc comment moi ça niveau na ngai te famille na ngai lobi yo te moi ça niveau na ngai te moi ça niveau on est na ndeni au côté prière ya pasteur de la mama to linga na kai za déjà samedi zo ade mobala ngo a bongisa yo ko le 203 ça ko bengo WhatsApp mégo avenir amutu maman voilà tout ça atinda ke lo teliko na ngala zela yo et simate o mona ko ba chaîne filo ba ko mona clair ba mama biso kala bazaki un peu moins total la nzambe talela yawe nzamba ko sunga et simbite nzamba sunga déjà son nzamba sungite ko yate mais écoute tout na Moïse faut pas oublier il y a aussi d'autres hommes au bazan là-bas énorme wana oui quel que soit le cas a occupé ko zanga exception quand
te autant tu pas qu'on soit pas bon bon continuer exception ezanga te na bakanyoso exception ezanga te na basa ezara eza vraiment rare ezanga te na eloko nyonso on appelle basi pe ba on respecter pe ba on ngape su mi bali makasi to lo bango bazana bango bazali ata mobala sa mbongo te mais ya fanda moi si alingaka mobali na lingaka en tout cas moi si soki penda lingi mobali na ye akolinga penda ko amesprit fute mais obenga olambi nini oyepo lio banzani pe mama sipe bilo ozolia na moyo ozolia pe epui ko na ngo olia na moyo olia na butu boni parle soba boeko likona ngo pozu po muna ta kepi osombi basket osombi asala te lobi ana souligner loko na bolingwa mwasi na mbali utavandisa bolingo ezala mwasi soki mwasi alobi ke ngaka mwa mbali yo azala alata lipapa azala aza chemise moko ye okolia ni mosi oyo eza bapara batuti bagumbi ovimba matutu so mwasi alobi ngaka gimboma kaka gimboma très bien mais soki ozo ata orule na banyongi kuna bokaka gimboma pwani bien prado. Mais maman n'a été j'aime pas cet homme. Nadia yo anaka. Kaka Jonathan Bongai. Mais tout est pour ma fille. Ils ont mon lobité. A venir. Non, regarde Gimbom. Voilà, donc continuer la 4 émissions la biso pour ne pas que tout le moment le bande mais tout le temps décortiquer quand même dire mo oyo fait la comment la patience ya moi si o azaki nango ndeto bilelo eza anniversaire ya papa Lutumba Simaro l'artiste ne meurt jamais donc ozo kotaka toujours na 4 ya disolo ndeto na 4 ya plateau to ngito kende koyemba yemba si ça c'est bon yemba continuer pour to lobby artiste babi l'artiste ne meurt jamais on continue toujours ko sepela nango donc to kota mopandi ya Saint Mbombo to ebite moi moke na banzembo ya papa Lutumba Simaro nzembo nini oyo sepela nango makasi na bandinga vraiment nde na zabo banzembo papa Lutumba na banda oyo kango mingi to na za moi moke parce que papa biso bando linga mimba misiki akala moi bavandi couple moi sina mbeba omela moi kopo ba oyo ka banzembo na bango na kala ngasi ko nzembo banda c'est passant depuis na za moi moke za obénite voilà depuis pour na za pa moi moke donc obénite pena na ebiso so na yo ki on aura maman so tuna yo mo muko lingela nzembo ni laisser maman na yo ka bien yo oyo ka bien nzembo yo voilà donc tu éviter voilà ton tika scope cette fois-ci micro ça ya Saint Mbombo l'équipe mondiale de la presse voilà OK sangi tumba na yende kopenga yo soki moi ezali toka bona mabele ki motema mobelie na pesa yo liberté osakana Noki mwana alingi kosimba moto botika ye asimba mokola kozika koyeba lobi nakomi nde kozonga na sanduku ya makambo na moto nalongoli zuwa patience esilie napesa yo liberté osakana naboyi miso na ngai etala eloko ekobunga lobi yo mama yesu yoka partout mai na yo ya miso okolela masumu na yo naboyi osimanga na nzoto maboko na yo matondi makila ya motema nanga ozokisi otubi ngai nde likonga kende basukola yo maboko papa Lutumba comprendre biso da banzembo bravo la papa Lutumba Simaro abotamaki na mwango ya ba mama donc il faut to valoriser kato fêter pe tozomona oui en même temps donc tozo profiter kaka toujours papa préparer champagne moulanga champagne les anniversaires bazala toujours wana bozala wana ba abonné nyonso tout il y a ba différentes chaînes de bongo tozala bandeko na biso en tout cas tozo songa ce cette fois-ci to mekana ko beta moi du solo du sous à Mopandi Bénite donc bon au Bénite j'espère que batnyo surtout balanda histoire on est là le quoi histoire moi ya déception
donc mobile les arts mobile tout moi aussi yo lobara yo na mobile to donc eza yo quoi donc soit mobile soit moi si à sala ki muninga déception des mobile FC bomba mai donc kolela te bomba mai no ya misu parce que le lo kolela masumu no pa na ngai lobi kuno kokende pe souplesse mususu donc il a dit que ma bewana obando sengela encore pardon monsieur pas na ngate pas mutu mususu pas mutu mususu donc ezaka lisola bolingo kende pa sango asokola maboko netondi makila masalité leki osala mabe mingi onyonga muninga opesa muninga bapasi peut-être to décortiquer ngo la vie na biso sociale tant que femme tant que homme donc tu vois ba fille ba sala mibali mabe ba mibalo ba sala basi mabe donc ba futur na bango kolela osali muninga moko mabe azolela voilà yango nde à tout moment on nous voit ka déception maboko na yo tonti na makila aussi maté parce que ton passé ezala qui bien été parce que ozoki sa fille moko to zoki sa garçon moko boy donc ba chanson ba papa biso ba tika na bakango et ça prédication je peux dire et seigneur biso a dit manière bateya biso ko oh bateya makasi par rapport à musique à kilelo ba biloko kala sozo kango zoka vraiment que ça ne loko moko ça fait mal ya yo kanzembo moko bena bana esika soki tolobi tolanda banzembo papa lutumba ebele ezalaki enseignement voilà je peux dire comme papa lutumba ils ont enseigné ils ont comprendre vraiment que donc c'est quelqu'un qui parlait nani ba proverbe ebele o lutu ata o baloli on a biloko soki ezikaka soki nini wana au bout donc azara vraiment le parolier il était génie papa wana non nako décortiquer neni na moment oyo parce que azaki mutu mo azo yemba azo biso ba proverbe na kati o ndeko na biso Félix azo ka mekara mwanda mais yena ba ezana proverbe mo bo vie langa Blanchard Mosaka lobi mutu bakunzi lelo po balela elobi donc c'est-à-dire quoi lelo azala ki envie to mona valeur na été donc lobi ne to komo lela na biloko boza to lela mutu déjà to kunda e omoni to komo mona ngo so kokisama voilà donc alobaki ndenga za ba mo batia mutu bazo mutu na e basala ngo mona so pa ya e balobelaka esango donc ça eloko yemba na katsanze on peut to mona ki yango de son vivant monument a été le maki Baptiste na biso ba telemi bataki monument la lingwala donc ba valoriser en même temps na maison communale ya lingwala en tout cas bon mestre communale lingwala na bande konyo surtout baza na kati ya équipe ya papa na biso de professeur Emile Kasongo donc coup de chapeau na bango parce que tout le monde qui déjà na deuxième année bakendaki donc maison communale ya lingwala place basala ka ba célébrer mariage civil ba pesa ngo espace les poètes Lutumba Simaro donc ndombo parce que artiste on na kata communale oui manana vraiment pour ngai en tant que congolaise en tant que mwana ya mboka donc parce que mboka na biso bazo valoriser ba artiste na biso te omoni lelo mutoka papa Lutumba azaki mutu moko après sa mort to sentir ba Lutumba mususu monima ezelo côté monima c'est quand on bakaka monima na commune moko bon ba commune njili bon ba masina bon ba malugu non azaki pour la commune moko te manana Lutumba azaki eloko moko oyo donc un exemple à suivre ya mwana nyos ozana poto ozana Congo po azaba papa o mituna bonza ba pambolaka na sagesse maloba nae sagesse nzembo nae sagesse donc ce qu'on fani nae faut bakisa un plus mais ba plus c'est belé mais ce que je regrette dans notre pays dès que mutaza sauté comme on a et c'est facile. Non, nana, tous les artistes minene belé. Papa Lutumba a bino ko fana na mingi asa vraiment lingwala de son. Na boy, tu vois les bon. Na lingwala ba boya asa lo pa na bibwa to kota biloko e kota na lo pango na bibwa. Eza lo bo uta ville. Na lo bibwa. Est-ce que bon ça va? Donc on y anda ko boya ko bimisa po ba mama so ba yo tala ba mikolo alingwala ba yoka ke Lutumba Simaro azolongwa ba yo vandele ba bando lela lokwa ba mike. Oui, esaka ke akoka lisuko longwa te na kati ngwa po place ya koli eza na ngambu lopango na somba eza na ngambu place aboti ba na nyo surtout eska va na mariage la mama kela ne tout comme ça. Donc mo tina ndenga kufi azai penda o ya lingwala. C'est normal pas ça les na lobi na sens ni peut-être je me fais comprendre. Oui, vas-y. Lutumba Simaro de son vivant. Na habité na ko comparer na nani surtout jobito tia ba homme sage ba artiste o ba qui vraiment na maloba sagesse na makambo malamu arosana parmi batuana et mais après sa mort
est-ce que poids naé de son vivant après sa mort ezaka bongo bien que comme il ne plie et qu'on bougeait mouké mais est-ce que après la mort de papa Lutumba tu remarqué par la musique nabiso parce qu'elle est déclaré la musique nabiso moi on a banisa te moi mais tant vous savez ça lelo le tolanda par exemple ba kolo tant nazo mona mukolo mona TV et c'est pelising et pesinga posa na ke ifasiki et pesinga posa na ke université songolo pona nini pona landa ki exemple ndé on nazo loba ba papa nabiso ba kei mais si manaye exemple naïdo c'est-à-dire quand je vois un artiste chanter nabi papa Lutumba na kati ya et le konande tout ce qu'elle n'a monté mais c'est ça aujourd'hui l'autre fois na solo là qui n'a papa Jean Koubal na émission nanga c'est en tout cas tu discuter ma sujet ka oyo je le dis nabi papa lelo ba icône bazo kene ezaki na matanga général de fao nabi si bozo kende mais tozo ebate botiki la biso banani ay singa ma fille nga moko so na fa na ndako na lilaka parce que génération oyo je ne sais plus parce que na meka un peu kozonga pa ya ndeko Iran le poète Lutumba Simaro tango akende ndenge oti koloba awa soki atikela ngo pana ado atiki manda chante ndeko azwa orchestre donc to ba ke Lutumba Simaro ye moko atiki manda bato bando mona manda trop wenge malelo na réinvité comme susu je pense que le 25 déjà le ko sam pandia changu non benga yo parce que le 27 aux en concert bien sûr mana na manda azalaka manda te yoka non nazongisa lino moke na question na lobi manda dans quel sens parce que papa Lutumba Simaro apesi manda chante orchestre bana ok mais en dehors ya manda chante soko ok na mwana kina matonge bon mon a bana o bazaki na les poètes avant le poète atiki la manda chante orchestre donc babenga ba bana o demba ba ça on a toujours pour non tombo la kombo ya Lutumba Simaro bon mon a godé o azaki pembeni ya Simaro o bande ko beta accompagnement yé pas ça sur quelque part ma tonge o abetaka tozongi na mpandi ya Kinsuka to mon a jetu bazazali pour dire que kombo ya Lutumba Simaro au moins et quand attend moi 5 orchestres oui ça c'est bien sûr il y a au moins une place wana Redi a mis sa koufité mais artiste bune affilé a où tu quoi interpréter dès son vivant voilà c'est ce qu'on nous voulait to lingue loko wana to lingue te ke muta koufi Lutumba Simaro nzembo mais so beta ma partout c'est presque partout to linga ba musicien on va mettre ma karaoké au tika so linga ba musicien na biso ba yebe loko moko mais le so baza ko interpréter ni te ba madilu et ba papa na biso lo et ça la fierté na biso on comprend ce qui otamboli ba karaoké nyonso et ça na ville oyo vous allez voir que non ba Lutumba Simaro ba franco ba namba kufite do bazana kata ba interprétaka kaka banzembo ya kala beaucoup plus papa Lutumba beaucoup déjà tant madilo yemba belé Lutumba ozo comprendre donc Lutumba en tout cas comboné la lati parce que so ok na ba karaoké ok na ba fête belé ya ba mariage o nga na animaka o moni ba tie par exemple chanteuse moko azobi yemba na uté ko animer mariage moko boy Deborah to ya a yemba ki na nzembo na je te salue déjà Deborah elle a chanté que papa Lutumba vous voyez que papa wana ba hôtel ba obina kaka a valoriser ki Lutumba vraiment comboné la lati par exemple nani babé nani papa biso munene muluba Pepe Kalende namona vraiment fisto ya mpane on dirait hein peut-être pour ça la pas mutu ya on moya tombola vraiment papa n'est bien exaté mais Lutumba vraiment ba yemba OK merci koyemba eza problème te na sens nini papa Lutumba azaki ko créer azaki avandi boye ndo lobi ke azora ba songe ba ni so ayoke loko mo la mukata na katikata buta créer mais bato bazo interpréter bazo créer donc c'est à dire quoi bazo yemba ka ba ODG salamaki au montongi ce que tout monde papa Lutumba yemoko en personne à s'incarner et pas mutu moko boye alors ça là vraiment ba œuvre wa mais au papa Lutumba bande ko sala ngi tena ko annoncer bino kalate acoustique ya manda chante ebima a yembi banzebo ya papa Lutumba Simaro et puis en même temps ayembi ayembo donc taka ko ya Lutumba Simaro ko ayembi on ndenge manda chante ezandeni donc mama la acoustique ezoya pour le ko ba nga bandi de ça so basina sima ya caméra tokota na mpanzi ya tout ça bishana ne sepela lango ya papa Lutumba Simaro to ebiki eza lango ebele siko o pena moni ke no sepela et voilà mama irene ça biso bieto ka pe mungongo no Angelique wana biso za ba mikie ngaya wana communauté o susi na motema na ngai likambo yebisanga nini na sala dozo tufasikanga na yo na moni olingi yokosana maloba ya maloba
yebisaka bato dati nanga dati pétrole olobaki okoboyanga te o ata pasi akoya liwa ye yebisanga nini nasala c'est toi mon cœur c'est toi ma vie nabisa satana kokufa libala oyo ya siwesi tokota na refrain soki oyalaki nga na likambo tatituna etamo mosusu mayelaya mitema ya bato bango bazali kobebisa mokili soki bekanda na motema ekolukanga na bandoto te o lukanga na basouvenir okokutanga pembeni ya motema na yo na mane nazali kolela dati rango etotana yoka biso bamamo oyo tokodéveloppe oto mpo baosala biso déjà signe na nsima ya caméra n'a pas des chansons non yaluka luka babele o biso so toyemba yo yemba tokotuna boye tocobeta masolo na ndenge nini palutumba mais lumona nini constamment nasali palutumba na banzembo na ye est-ce que azali mposa succès ya makasi lutumba est-ce que lutumba yebanda mpe na Congo oui lutumba monde entier ye Congo te monde entier ok donc bango basala lokola bapapa wemba biso tondomone kame papa wemba yebani monde entier oui okamwa te mpo na tuni otuni pourquoi lelo est-ce que na banzembo ya lutumba ezalaki mpe nzembo okofana na babana mpe ozoyoka yango bien sûr na bana te na bakoko toyoki banzembo famille mobimba est-ce que nzembo ya lutumba mpe ezalaki na badanse okobina erumba bolimbisa natuni bino pourquoi bozwa musique ya papa lutumba donc azalaki toujours de l'avant bayebi partout il chantait bien tout était bien mais sans bêtise mais ya lelo ekomi mpo bima il faut bêtise salité na eleki déjà eleki omona déjà Judith maman Nana Sifa Sangara nabi vraiment apa en tout cas vous excusez nga na babone na biso tout bola na biso partout au monde nazala vraiment na mongongo te mais na koki jusqu'à ka koloba par rapport à banzembo tout au boyembi na sala ngo analyse moi synthèse en tout cas so beaucoup accorder nga chance wana parce que le zaki koyemba lo papa analyse na pa isimbité non wa pende mama wana isimbité wana esimbité bébé yembanoka yo lobaka nzembo na yo wana biso toza poto accompagner biso toaccompagner yo ne peut pas au bénéfice peut déjà une kendeke malamu mboleo elaka yo komonaka nga soki okengi nayewa ozaninga te o nayeba bolingo toyelo na ozonga nazalisi kolela mokolo masu ekozonga inayawa na wela la mulo mama voilà pesano tobi lelo ezali anniversaire papa lutumba simaro nde tobala artiste le maire jamais yango tobaki lelo tovanda lokola basi oyo bazali baprofessionnel de média basi oyo bazala mitu oyo esalaka donc ya quelque part bamosusu mpe babosanaki yango mais biso amoi na kati ya perco tobosani yango te voilà très bien Papa Lutumba Simaro abotamaka le 19 mars 1938. Akufaki Bongo le 30 mars vraiment 2019. Donc ça la paix différence c'est le Koana abotami na mars akufi na mars. Donc voilà. C'est significatif. Et non Kangolo. Moni mama tali wana yalobaki mokolo kokufa bakake ko beta ko voir même jour tokenda enterrement to comme na cimetière ya nécropole vous les akite quand les likolo ezabo tata ba okitsa corps na kati bakake betaki bato bazalaki bayebi nini siko ndenge na comprendre pe loko ngo te eza nini baloba mutu songa kufa ayebaka ye moko ayebisa kinzambe ke songa kufa bongo te tokoloba maloba o biso tolobaka omoni na kozala mwana mona kati ndako na esi mwana le bembe na yo kufa mwana bimika nde mwana kei na mwana kufi omoni conscience ne ko déranger des fois tolobaka pe na bana ngo tobaka malobo tozaka lango eza sacré quelque part nde to na bana biso foto banda ko pambola bango
Voilà. Pour nzamba tia elo mo kati ya moto. Parce que biso nde bato. Lokwa ba être humain toye bakate nini otozaka na. Donc zaka ata mususu bongisa langage na yo, liloba na yo. Donc nde na bona confesser. Pourquoi na kati église ba pasteur ba barabi mama tatola sala déclaration. Ba sala déclaration ya liloba wana na kati déclaration ya parole wana okozwa bénédiction moko boye. Yo moko moni ke lo vina nge bongi po obande ko tatola mala. Okolo ba lo nde na obi ba na na mpiaka ngapa na mona mpiaka le tende na biba nzela surtout na ok dans un très bien. Vous voyez dans liloba kaka mokili nde baloba ke mokili sama na liloba ezalika na kati ya maloba na nde ba mamunyo surtout wana tomoni kokisa maki en tout cas nana sangara na zoma point moko boye ya papa déjà chité bien sûr que oui ya papa Lutumba et kokisa maki bakake et betaki ko felo mida baki juka kufa diamé oui makasi to zela est-ce que joma liloba bon biso ngale tinga personnel nana kufite aza visiko to ebite soki diamant moi to ndite c'est bien donc c'est la coca to peka banalise parce que eza boulot donc en tout cas wana déjà to comme na suka ya émission pour ba réalisateur ba lengi ko sala si donc ko ça lemba ki bandaka Jonathan Bonganya akatani ako mobeta na G merci na merveille to moni réalisateur patron Gimboma donc azaki wana pe pour na le bébé de la Pelco moi la suka na Jima na bango merci na Nadia GB Irène Laing et puis Kilimanjaro de la presse, moi pour Mukolo, la évité moi mot de la fin, moi dédicace, c'est ça, moi bien, moi rapidité, moi pour voilà personne et ça biso beli banga jamais zanga de banga. Et zanga libanga. Je fais des gros coucou à Constant Mayas, bah lui protéger base de la Turquie wana, bambote bonjour à toi Constant et Jerry et Blanchard, na Jean Milan boba gros bisous na Bino et balobi Simon Tonda Nzambe Batonda. Et merci dans la 70 place Bayambakabiso toujours avec beaucoup de gentillesse. Vraiment ce qu'on mais la masanga moko ya malili koka ya malili makasi nenga rami koka na yeneken. Donc au côté dans la 70 et ça juste na diba ya croisement Chaba à Sosa. Donc ce qu'on y a diba ya numéro 72 si je ne me trompe pas. Voilà au côté au komela koka ya malili bientôt moi likaya moi pilpil pe kozala et ko sala biso bien makasi alors bonjour na batonyo sur Pelco président junior et papa Gimboma, merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour moi. Et Jonas, gros bisous à toi. Et beaucoup plus, na maestro Masaki dit gros bisous papa. Ok, merci beaucoup. Tu habites aux zones pas y a Saint Ambomo. Quand libanga ndi makambo. Bon là j'ai dit un grand merci na abonné na bisonnion surtout abonné na nga surtout ya chaîne na ya 2000 TV original parce que aiza ba chaîne est belle vraiment et sangani ba na 2000 TV na bi ke bolelanga trop babi Julie le Castello un mon apotu tongo makasi sikozo yo mokomi bi babi Bitazil Liboko nzambe Kiboko voilà Bitasi Kiboko bambote no yango wana en tout cas na pesi mbote lisusu na Christian babi Christian nzambe bozela pardon zaka kombo ba komelinga lelo Libanga de Makambu Christian Kaboko bientôt c'est mon anniversaire est-ce qu'on a boire mabanga bonabi ke na sima libanga pesa makambo zwa makambu babi Christian Kaboko bambote no yango wana na yebi ke bolelanga tellement ya makasi ya dega babi De Bruyne original là c'est mon boss original toujours na pesi binombote vraiment na kamwe na pesi lisusu au katandeni moi ya suka bon yo boya ngapamba babi Tosh Lombo bana potoka ya tongo bino de makambu bientôt c'est mon anniversaire donc bolanda de taza songi le 4 avril déjà la bi ke makambu déjà ekende bien donc à ton anniversaire c'est le 4 avril oui voilà merci beaucoup maman Irène Laing to habiter ya yo pe à nos abonnés na ba chaîne vraiment merci na confiance na bino envers biso et ndenge ka tolobaka bo s'abonner na chaîne na biso pour avoir surprise et ndeti aboye vraiment il faut ka boza la biso pour boza vraiment tout ça la chaîne moi belle bo s'abonner bo aimer ba vidéo na biso bo partager moi ils ont les tellement biso to senga bino pour bo sunga parce que na mbongo peut-être parce que na kosabona kaka système ka ya toka ka dodi ka moi rouge on tellement bien boye quand on monter ça la partage et ça bien vraiment on to senga bino kaka merci vraiment na bino nyonso vous êtes aimé belle que
caméra ça le retard bango belé merci na ba ipi parce que merci na ba retard mais bon aura ta kaka ah ba bi bas mon ba appel ko hein. Premièrement à toi Nana Sifa pour cette idée en tout cas c'est l'émission bien talent kaka ba surtout sur ça l'émission boye. Merci n'appelle que Mobimba en tout cas Bashi Mibali du coup là je vois mon président hein Junior l'homme à la tenue de plusieurs couleurs on va dire vraiment papa na biso nzamba ba veste pourquoi pas Gimbo m'a très bien donc on a pu subir une beauté là aussi je vois maman ministre Walimbangi hein maman chérie maman ministre Walimbangi depuis quelque part au monde pourquoi pas et à lui et Pedro depuis Istanbul dit qu'elle a été police et ça bien et merci aussi à mon patron mon boss c'est papa Malongi babi papa Malongi dans la cam encore Herbis c'est papa Malongi en tout cas merci à toi papa merci aussi à Jonathan babi toujours mon collabo pemé dans la bio en tout cas je veux la donc merci pour vous qui wana au PC biso temps ya Rolanda vraiment émission qui toko o esam na ba professionnel des médias basi o baya ka pour na ko raisonner pour na ko pesa makanisi ya malam donc la PC merci na Montréal babi rédacteur patron Gimboma merci à toi pourquoi pas aussi à notre président Junior Mowabu l'homme à la technique de plusieurs couleurs le moindre et tous yende to PCP mote pourquoi pas aussi à Jonas babi moi na moké na sima ya caméra na moni merveille pas zawana toujours pour na ko pesa biso bili les akitoro pourquoi pas aussi à Jonathan Bonganya donc on a déjà te pesi merci na ba o équipe technique o songa ki biso ba biso na bosani et ça ka mawo ça ka passe babi nani wana Achille Saounda sans montro ba mbote no depuis Londres pourquoi pas c'est papi ilengele bombolo depuis Suisse donc ma grande sœur Sylvie Lutumba en tout cas na opesa na bien so ka ba courage belé parce que nzambe ne mtapesa ki papa la biso Lutumba simaro azala pe apesa ki akende la ebi ke yo ba moma bo ça ko passe makasi pour oza mwana mwasi ozaki trop pembeni ya papa na biso donc ba courage belé à toi pourquoi pas aussi à Zizi Lutumba Salomon bon retour à toi Yaya na ebi que za kin to ça déjà événement to préparé yango ndeni ne kozala pour to koma le 30 na cimetière ya nécropole entre ciel et terre escato tikaki papa na biso donc merci na bande konyo so obalanda ki biso kumu manda chante le président manda chante do bambote na papa André Katendi Aline forme balobi odilo soit na moi la poto ya tango na bosante Jobo Mbemba do ba onyo so ba sentir pembeni ya kumu papa bopiki ki le professeur Emilton Kasongo donc babini ngwala eko ya telingwa les a toujours pour na ko bongisa maneti na ba moi on a bata oyo pour na ko célébrer les sous les albata ya Lutumba Simaro merci à toi mon bébé que j'aime trop Vijay Sangara babi mwana mobali moko pembeni na mama na ye Josué Mekia Kadidja Famba donc to comme na suka ya émission na biso pour la mokolo lelo merci pour na papa Odon Spray babi Odon Spray mokolo beau cadre oyo na espace la septembre na baya septembre pourquoi pas aussi à Melchior donc babi Melchior pas à toujours mettre les grands gérants toujours pembeni na biso wa zo simba makambo surtout ezala kitoko na bosa inte Gaël bande konyo surtout il y a espace au 4 mois je vous dis bye bye on se retrouve prochainement ciao merci bye bye et bon salut DJ. Bonjour, bonsoir, babonné. Ah, babonné, n'a pas de Mel TV original, elle est là, bino tellement il y a des cas.